Dossier ya mama Ebakata to pe affaire Ebakata ba couleur. Lobi ntango nayelaki bino matière na sur ntango nayaki na matière ya mama Ebakata na réseaux sociaux, nazwaki temps ya ko expliquer mpenza likambo yango bien bien te. Tellement tosalaki kaka 20 minutes, nazwaki mpenza temps ya koexplike likambo yango malamu malamu te. Alors nazwi mwa bamessage ya bandeko ebele na privé, bandeko mosusu ba basuggere que non, il faut bamema ye place ya intel, il faut bamema ye place boye, il faut balandela ye boye, il faut ba... en tout cas nyonso wana tozoloba yango na émission na biso ya lelo. Naa na ba audio oyo nakotiela bino, me totia yango na live, toza na live na biso lelo na pokwa, totia ba audio nyonso mpona kotalisa bino preuve ya nini oyo ekomeli mama Ebakata. Bandeko na nga, moto nyonso ayebi Ebakata ba couleur. Ntango natie foto ya mama Ebakata mopanzi, biso tout toyebi Ebakata ba couleur. Aza comédienne, tokoki kutu jamais kobandela aza nani, asalaka boye, asalaka boye, tokobandela te. Ebakata ba couleur bautaki kokende, c'est vrai ndenge bato bozoloba ke non aza wa te. Ebakata, Ebakata bakendaki mesi bazonga, bakendaki Mwanda, me na miniti oyo esi bazonga. Ntango kaka milulu na bango bazalaka nango le 8 mars elekaka, le lendemain nango Ebakata bakanga bisaka na bango esi bazonga na Kinshasa. La famille, histoire oyo nazobeta lelo naoyebisaka bino ka nga naotia kaka Ebakata ye moko témoin na nyonso oyo naloba. Mokolo wana nayaki na analyse na nga lobi, pardon, nayaki na analyse na nga, nalobaki soki mama na biso mama Ebakata, nalobaki yango mokolo wana, soki mama Ebakata azoyeba makambo oyo toloba te, ye moko aya koloba na réseaux sociaux, ye moko aya koloba na réseaux sociaux. Na sur bomona mama Ebakata te, mpo makambo toloba c'est vrai. Esalemaki lobi na hôpital ya clinique universitaire. Bamemaki mama Ebakata lobi komema na hôpital ya clinique universitaire. Alataki robe molai, atiaki kola na se, bazipaki ye meme elamba na elongi pour que bato bareconnaître ye te. Likambo nali naloba eza ndenge nini mpe ebandaki ndenge nini. En tout cas bandeko na nga, nazala na nga molai te, nasepela na bandeko boya kokota live, toza na live na biso na pokwa oyo tokomatisela bino bato yango. Ndeko ozolanda biso, ntango ozosabone, active cloche ya notification, active vraiment cloche ya notification, mpo live oyo totya na pokwa tomatisa bato, tomatisa bato baya kotémoigner, baya koloba. Totia Karine Pala te, tolatisa Karine Pala charge ya Ebakata te, me tozobenga mama Karine Pala. Pourquoi? Parce que ye mutu amemaki bacomédien bakende Kauker na Boma, na Mwanda et puis Matadi. Mama Karine Pala moto amema ye bacomédien. Problème nini oyo eyeli Ebakata ba couleur? La famille, s'il vous plaît, si c'est la première fois que ovisite Ursule Botelo ya TV, en tout cas bosabonaka, s'il vous plaît. Osabone, ntango ozo kosabone, ocommente, olike, opartage, partage na Facebook, partage na WhatsApp et puis partage biso na Messenger. En tout cas baabonnement na bino eza très nécessaire, eza très important. Alors mposa na biso ezali osabone, oactive cloche ya notification, oaime, opartage, partager na Facebook, partager na WhatsApp, partager na Messenger. Voilà. Mama Karine Pala amemaki bacomédien, bapalmisha ba, ba yake bazalaki bacomédien, bazalaki mwa ebele na spectacle oyo bakendaki kobeta. Bino mo boyebi Kauker na boyebi bacomédien, nombre de comédien baalaka na Kauker wana. Bacomédien bakendaki. Oyo olekelaki bango kuna na nga na bino toyebi te. Selon ba indices, selon ba informations que mama Nicole Ebakata aliaki eloko ya mabe. Selon ba informations, selon ba indices ndenge ezolobama. Ya Nicole Ebakata akendaki lobi le 16, ezalaki le 16, azalaki na clinique universitaire, bamemaki ye komema kuna na campus, aolela pema, aolela pema ekomi ye mokuse. Ebakata aolela ke aokoka kopema te, pema ekomi ye mokuse, aoyoka ba palpitation, aoyoka ba vertige. Ebakata alelaki, azalaki mpenza kolela, ayoka vertige, pema ekangama ye, pema eza ye mokuse, alelaki. Nde bamemaki ye na clinique universitaire. Nde ba rumeur ezobima ya eloko ya mabe. Yango bomona toza ko interpelle, tozobenga kaka Carine Pala. Ba groupe bokendaki bino moko boyebi. Po ye Nicole Ebakata tomona ye na ba entourage te. Ya Nicole Ebakata totikala omoni na ba entourage te. Totikala komona na mwa makambo ya ba comedien comedien ebele ebele te. Nicole Ebakata alaka kimia. Nicole Ebakata alaka aza kimia. Kimia. Alaka na ba polemique te, alaka na ba makambo ebele ebele te, alaka pe na ba rando te, surtout likambo oyo tobengi rando alaka nango te. Donc ntango ba makambo ezobima eya kitoko te. Ntango ba makambo ezobima tokoya kaka koloba, c'est normal. C'est normal toya bandeko bozoloba fallait pas boloba, fallait bobomba. Tokobomba yango ndenge nini soki lelo likambo eye? Il faut boyeba ke toyaki koloba na bino. Il faut boyeba ke toyaki deja koinforme bino, toyaki deja kobetela bino lisolo ndenge mambo ekendela. Balobi omoni ndoki belela yango te balobaka. Il faut deja toya kobelela na likambo oyo mama na biso Nicole Ebakata akutani na yango. Il faut deja toya liboso na bino tobelela, toya liboso na bino tolobela. Ebakata aza na danger. Ebakata aza na danger, tokobomba yango te, tokozwa yango te, tobombi yango biso moko. Ntango toloba boye, bomoni nga naoloba, ma Nicole Ebakata ye moko ayebi, ayebi eloko tolobela, ayebi, ayebi. Na confirme bino te soki eza eh, poison to eza poison te, na confirme te, na confirme bino te ke poison to poison te, na confirme te, mais ba rumeur na par rapport ya ndenge azaleli, ndenge mama Nicole Ebakata azaleli na ba rumeur oyo ezobima, toyebaki ndenge nini ke mama Nicole Ebakata akoti hôpital, toyebaki ndenge nini ke ya Nicole Ebakata aza boye. Naoyebisa bino naa na ba image, naa na ba video ya lobi yaya Nicole Ebakata na, na nini na, na clinique universitaire, na na ba video me nakotia te. So ye moko alobi tia na otia. Alata ye robe ya molayi na collant. Mama ebakata teinture echange. Bomoni ye ebakata oyo boyebi ya pembe, ya beaute, ya jolibilite. Aza ya koyinda. Aza ya koyinda, veut dire ayindi. Toyebi ke ba comedien, bomoni eloko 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 pene eyaka olobisaka bato. Toyebi ke ba comedien batikala jamais ozala vrai. Toyebi ke ba comedien na biso baalaka vrai te. Baalaka na bango vrai te. Yango omonaka à chaque fois ke ba comedien basanganaka. Bato babangaka bangaka. Bango moko bakoma kobanga banga. Comedien jamais akomela mayi atiki kopo na ye polele esika baninga ne ba comedien baza. Akosala yango te po motema mabe elata bango na bilamba. Motema mabe elata bango na nzoto. Motema mabe ekota bango makasi. Awa kutu toyoka mambo yango, balobela yango lisusu mpenza te, mamba ba poison yango na, na monde ya maboke. Boyebi serie oyo makambo wana etombokaka, boyebi? Boyebi serie oyo makambo wana etombokaka na monde ya ba comediens. La tokobosana te, toyebi. Mpo ya nini bato bakoma kobangela bino? Mpo ya nini soki bozalaki kaka ensemble moto moko abeli bato bakomi kobanga? Mpo ya nini soki bozalaki kaka ensemble moto moko problème eyeli ye fo bato bakoma kobanga? Bato bakomi komituna moto nini, moto problème nini, moto likambo nini? Bato bakoma kobanga bino. Batu bao banga bino pourquoi parce que boa mitema mabe bokoki pe kosala yango sikoyo mwa mwasi oyo batu bao telemela batu bao loba batu bazoya ko explique batu bazo benga bao loba pourquoi bayebi ya Nicole Ebakata bayebi ya Nicole Ebakata mutu moko sans polemique Ala naye na polemique te. Ala na polemique te. Ye ata nde tomonaka ba comedien nga naza Sila, nga naza SB, nga naza boye otikala omona ye te. Gentil na mutu nioso. Sikoyo mutu aboye boluka bolongola ye vie ale boya na posa biso tovandi kimia toye kolobela yango te. Moto ya boye boluka bolongola ye vie. Ale posa na bino eza biso tovanda kimia. Tolobela yango te. Toya kotelemela yango te. Toya kobimisa yango te. Non. Il faut tobimisa. Nayebisa bino likambo ya bomba eza te. Video oyo naa nango soki kaka ya Nicole Ebakata alandi emission na biso. Alobi bobimisa video tobimisa video. Tobimisa video. Mama Ebakata kende na bopital ba soigner yo. Mo ndenge ozoka pema, ndenge ozoka pasi, ndenge pasi emato na motema, kende luka ba docteur basala yo ba examen kati bayeba soki eza oyo ba rumeur ezolobama na reseaux sociaux soki eza ya solo c'est le moment luka ba traite yo epuis soki eza ya solo mama conseil na ngai ezala bima na yo na kaoker wana so eza ya solo na opesa mpenza conseil mama e bima na yo na kaoker wana bima na yo bima na yo mokili ya nango mabe Mutu mosusu azalaka na ye gentil ye atumbolaka na ye mutu te alukaka na ye ba problème te ba comedien bien baza malgre lelo theatre ebeba nango theatre ekoma na ba comedien moko ya mitema mabe theatre ekoma kaka na bato moko ya mitema mabe rando ekota na ekota bondoki theatre ekota bondoki tellement mutu na mutu azoluka abima Na ba oyo baye lobi lobi, bana oyo ya mikie baye lobi lobi awa bakotisa kindoki na maboke. Bakotisa kindoki na maboke. Pourquoi? Parce que mutu tout aolinga abima. Mutu tout aolinga abima na ndenge na ye alors kindoki ekota na maboke. Mais bosalanaka ba mabe bino na bino te. Le karma ezali. Tondimaka te un jour tokoyoka o oh, moto abomaki Diana, o oh, intel moto aboma Diana, o oh, boye toyokaka série mo baya Gabi bayaka kotatone na réseaux sociaux awa. Eh. Toyokaka série moko boye awa eyindelaka ya Gabi awa eyindelaka bango na nini na bayaka kotatone awa o ye moto asala boye o balobi ye moto aboma Diana o balobi ye moto asala boye. Combien de comediens combien de comediens oyo botiela tiela tiela ba poison bakufa nga kamwa likambo kotiela moto eloko ya mabe otikala jamais kozwa part na ye otikala jamais kojoue lokola ye bandeko na nga bosabone active cloche ya notification tozala na live tozala na live tokozala na live na live tokozala nango bokoyoka ba audio comme ça na live mutu nyonso akozala na droit ya koparticipe ya kobenga me bato lokola bama ba, ba Nicole Ebakata tokolemba te koya koloba mpe kosalela yango baanalyse tokolemba te me mabe eyela ye te alaka yaya moko bien alaka mama moko bien très gentil ya Nicole Ebakata très gentil tomoni ba video na ba TikTok aosala ba, ba, ba video na bafani na ye na boma azalaki à l'aise Tango bo voyageaki mama Carine Pala tango bo voyageaki ya Nicole Ebakata azalaki très bien ma Carine Pala tango bo voyageaki na ya Nicole Ebakata azalaki bien azalaki bien alaki ata na pasi moko te alaki ata na souci te Alaki bien na calcaire pa abini. Ba video ezali totiela bino na live. Na calcaire abinaki. Abinaki asekisaki bato na ba aventure na ye azalaka nango ececeri ececera abinaki ececeri ececera asekisa bato allait bien siko ndeni kaka na retour na ye pema motema directement teinture ya mutu echange directement mutu akomi na ba palpitation directement mutu ake se retrouver na clinique universitaire toyebi ba comedien oyo bokendaki na mama ebakata toyebi bino toyebi bino Tozela bomoni ka nde ya Nicole ebakata ozela ba resultat docteur tozela pe ba resultat docteur tozela nde kaka basalaki ba test wana baozela biso pe tozela toyela bino toyebi bino bato oyo bokendaki na ma Nicole ebakata toyebi bino très bien Toyebi bino nioso. Moto ako echappe baninga aza te, moto akokima aza te. Po toyebi bino nioso. Toyebi bino tout. Bosambela Nzambe. Ezala oyo tokanisa te. Po tokoya ko etale façon tokoya ko etale bino awa bokamwa. Façon tokoya ko etale bino awa na réseaux sociaux la famille bokamwa tobimisa bino moko moko tokobimisa ba comédien moko moko po toyebi bino. Toyebi bino tout. Bato oyo bozalaki na calcaire toyebi bino. Bato oyo boliaki to bato oyo bokendaki kosokola na mwanda. Toa na ba video na bino nyonso tolandelaki bino toyebi bino. Bosambela eloko ya mabe ezala te. Po soki eloko ya mabe ezali botuna na bino nyonso. Soki eloko ya mabe eza, botunana bino nyonso. Botunana bino nyonso. Toyeba bino. Toyeba bino. Bondima ye te ke tozala informe non? Bondima ye te. Nayebi ke meme ya Nicole Ebakata ye moko esika aza aokamwa, aomituna ndenge nini bayebi ke lobi na lobi nazalaki na, na clinique universitaire. Ndenge nini bayebi ke nalataki kola na robe. Ndenge nini bayebi ke bazipaki ngai elongi bato bamona ngai te. Ye moko okamwa. Ye moko okamwa. Mais toyebi dossier wana nyonso. Dossier wana nyonso toyebi yango. Soki tolandela dossier wana eya mpo tolinga ya Nicole Ebakata mpo totikala omoni na barando te. Tolingaka ye mpo ye moko amilingaka, ye moko ase respectaka, ye moko alaka moto ya barando te. Yango nde epusaka biso tolinga ye. Alors merci beaucoup la famille. Toza wana pona bino aimer vidéo, partager na Facebook, partager na WhatsApp, partager vraiment. Toza na posa pena information oyo eh. To partager yango. To parta toza déjà ko alecter. Toza déjà ko panza déjà annonce oyo to partager to yeba. To yeba. Courage maman Nicole Ebakata. Nzambe asunga yo oyoka bien. Nzambe apesa yo makasi en tout cas oyoka bien. Bandeko na ngai mikolo na asir bozoyoka su ba dédicace te ça fait longtemps vraiment nabosani bino te. En tout cas lobi toza wana commentaire dédicace lobi tokotia ba dédicace alors tia commentaire koma kombo na yo koma ville otali biso koma pays otali biso ekozala malamu mingi tokutani na pokwa na live abonnez-vous commentez likez partagez bye.